pana kopema bolanda estrait oyo pa balobi poso ezaka ka poso bongisa nzoto na yo pa o sepela mama grâce beauté a lobi e pa na ye mafuta sokozo pakola ozo pakola batache yango moko ezolongwa batache yango moko ezolongwa basala ngona nini na banzete ya bamboka na biso mama olingo meka papa olingo meka yaka tala meka batache ozalate par grâce beauté oko sepela bola nana na spot mama e bana kino bana poto bana partout soki olingi oko mapembe sans tache nduta te batampon te babouton te kasi otela na propre nyonso salela gamme ya ba produit grâce beauté ce bolingi botela naturellement bokoma na teint naturel netinga bo salela grâce beauté toza na lait de beauté grâce beauté soko pakoli lait de beauté oyo okotela sans douta sans ba bouton sans ba biloko ya mwindu ba banine bimone longi okotela naturellement ba gamme nango eza ebele alors toza na douceur de nuit pona ba peau sensible ya mukie nango pe yangoyo ba produit nyonso tu ya grâce beauté eza a base ya ba fruit naturel et vitamine C pona kozwa ba produit ya grâce beauté eza pasité kota na page Facebook okomi grâce beauté okosala ba commande na yo na pete nyonso grâce beauté pona ko nourrir ba na kanisi bo sepeli bo nyonso balingi ko zwa mafuta wana ba pomade wana bo contacter kaka na Facebook ndenge alobi.